Nzambe ya lola aibana kopambola biso tokomita ya motuya bien-aimé mukolo oyo Nzambe aibaki na kolaka biso malgré bitumba ekomi koningisa programme nayeba mwana na Nzambe bibelobi yeba na koresiste tokoti toza na kati na biso ya mabondeli retraite na biso oyo tokosilisa le dimanche kozala discrete mwana na Nzambe par na yo kotika ngo ekule te kotika ngo epase te saisir oyo ezali ya yo Nzambe azala fungola barezo eza kokomplike na balolenge nyonso oyo ezosenga me tozoyika mpiko na mission oyo Nzambe ayebi na kopesa biso yango toke kobondela mpona butu na biso ya lelo Nzambe alola na pamboli yo Nzambe alola kumbama na yo Nzambe alola zala fungola Nzambe alola zwa programme oyo na charge na yo nkolo mawa na yo nkolo nde ezala likolo na biso mawa na yo Nzambe nde mivandisa na kati na biso so na yo nkolo kokamba peuple na yo oyo nakita po etondo mata Yesu mimonisa le Dieu de la grandeur le Dieu de toute possibilité on a besoin de toi ce soir merci parce que tu es parmi nous Seigneur yango na lobi zwa lokumu bolamu na yo ezala fungola ya seko na kati ya losambo ya papa pe ya mama oyo azolandanga na ligne na ntango oyo napamboli losambo na yo napamboli maloba kobimisa liboso na Nzambe nazwi possession ya bomoi na yo kofungola ngo connexion na Jésus Christ de Nazareth Nzambe azwa lokumu na kombo na Yesu Kristo amen. Shalom shalom bien-aimé merci Nzambe aza malamu Nzambe abatelaka oyo asalaka na ngonga na ye asalaka na ngonga na ye selo bonté na ye yango maintenant aza Nzambe malamu yango maintenant abongwani te yango maintenant azali lilo lobi libela na libela yango sikoyo tika ete Nzambe ayebana kozwa charge ya losambo na ngai na yo ya solo bien-aimé Nzambe arekomandaki biso tokota mabondeli arekomandaki biso tokota muzindo arekomandaki biso toyebana ye eza na tina Nzambe alobaka pamba te bien-aimé yango moni na temps oyo esengeli toyeba na koluka ye mopepe ezali kobeta délivrance bazwaka yango na facilité te délivrance balukaka yango délivrance bameritaka yango ozomona ndenge mopepe ezali kosala mais ikapiko ndeko na ngai yango peuple de Dieu toza na kati ya prière de famille amen. Toi na kati ya prière de famille oyo nazoba na kolobela si la promesse face à l'origine libota na Nzambe promesse face à l'origine yango bien-aimé sengeli ko bana kolamuka bien-aimé sengeli ko yeba na komikotisa bien-aimé sengeli ko yeba kokota na kati ya muzindo po moko te ko epa na Nzambe pe azonga lolenge moko atako pasi atako mabaku libota na Nzambe nde kaka yeba na kopesa kimia na bomo ya mutu yango zo moete la promesse face à l'origine libota na Nzambe yeba ke to uta quelque part alléluia. Même ennemi na yo auta pe quelque part même yo outa quelque part alors bitumba na yo eza ko uta wapi alléluia yango moni na bitumba esengeli ko ba pe ko identifier bitumba na yo yeba pe ko identifier bitumba na yo soko za na dimension ya ko ba ko identifier bitumba na yo te ezali pe passe pe ezali mawa yango na poko na lelo libota na Nzambe mutu na mutu so kota na kati ya profondeur na yo ozo kota na kati ya muzindo bondela ndengo tkana ngombondela te disposer motema na yo yo ebi sacrifice nini olobeli Nzambe nga na ko jeûner ti 12h Nzambe na ko jeûner ti 18h Nzambe na ko jeûner ti 0h mais toi kama bolongo na sel bota na Nzambe yango kota dans la profondeur programme à prière ezali 9h ezali 12h ezali 18h ezali 0h yango zo mona to mana koleka kosala effort koleka na 12h na 0h yango ikapi que mon Dieu vous bénisse toi na kati ya prière moi nous sommes Nzambe tozo partager na pensée en Nzambe la promesse face à l'origine tu as la promesse de Dieu mais promesse là que s'accomplir quelque part parce que ça non tel ce qui
combat pe euta esika moko bien aimé. Libota na nzambe comme combat euta esika moko, yo pe euta esika moko. Alors mutu nyonso il faut ami identifier par rapport à origine nae. Bien aimé, Bible bi condamnation ezate na baonyo soza na kati na Christ. Oui, ezali bongo, mais sengel kozala na kati nzelande ya nzambe. Yango zomona na temps o Nzambe, Nzamba pesinga mission ya kofongola yo, Nzamba pesinga mission ya koedifier bomo na yo, Nzamba pesinga mission ya ko renforcer ba capacité bagage o ezali ya foi na yo, parce que foi ezali misala, ezali loba ya Nzambe na kati na misala. Foi eza récitation te, foi ezali kaka ndoto te, foi eza makanicité, foi eza ka patience te, non, foi ezali kobunda. Faut ezali assurance ya ngondo zomona na poko na lelo nazo pambola mutu oyo ayebe loko azosala ko sala te loko yo ebité ko luke loko yo ebité oko kwena kati ya mutamu yango nzamba lobi na nyonso to bakisa nde connaissance po oyebe sika outi po oyebe siko zali ko kende po oyebe siko zali tu dois avoir la connaissance de la parole. C'est pourquoi la Bible nous dit la vérité vous affranchira. Amen. Vérité oh yo okoyeba yango. Amen. Yango nde kokangola. Vérité vous affranchira. Tant pour vérité fongola yo, tu dois mettre la parole de Dieu en partie. Amen. Yango vous connaîtrez la vérité. Donc bokoyeba solo et kokangolo to soko yebi yango te. Yango quelque part il faut to luka solo. Solo ba luka kango na méditation. Lukakango na kotanga Biblia solo balukaka na ko vivre yango. Donc la vérité ezali vie mobimba au moins na nzambe il faut vivre banda ko regretter via le passé na yo, banda ko regretter ma baku nyoso beta. Alléluia. Banda ko regretter nyoso o tout ça libaku parce que il empêchait quelque chose et bana ko sala mana kati na vie na yo. Yango mukio na ko fongola yo to toza ko fongola parce que tozo beta li solo mo na Genèse 27 1 à 36. Yango mwana na nzambe nyonso. La promesse est face à l'origine. Dans l'origine, on voit les sangs. Dans l'origine, on voit le coutume. Dans l'origine, on voit la loi. Donc na kati origine to coutume makila, to coutume tokuti pe mibeko. Amen. Yango moni na ba famille mibeko mususu walo bato akoko bongate yango nde bato afukamela liboso ya loi nyonso mutu afukamaka. Yango zomona tamba telemisaki mobeko pona Babylone na Daniel libota na Nzambe mwana mobali na tala kabi Nzamba luko kabola kembo na ngana mutu te kofukamela Nzambe oyo oyebite. Alléluia. Daniel s'est décidé ya koyeba na kofukamela Nzambe. Daniel s'est décidé ya koyeba na ko ignorer koyeba ko rejeter Nzambe à Babylone. Yango na ebisio longola Nzamba idolâtrie na vie na yo, longola Nzamba distraction na vie na yo, longola Nzamba ambiance na vie na yo, longola Nzamba ba ekirima be na vie na yo, longola Nzamba sabotage pe incrédulité na vie na yo. Na Congo nesmasia o nyoso zali komona po tombokisa loba Nzambe vio nazo meneza normalité. J'ai besoin de toi dans ma vie. Alors ya banda ko invoquer Nzambe, nda ko invoquer Nzambe yebisa Nzambe nazana posa na yo, yebisa Nzambe ana posa na yo, na poko na lelo nazana posa na yo, na poko na lelo kolo yango bien aimé ta totale origine. Ezali musisa. On ne peut pas parler de l'origine sans plus parler des racines. Alléluia. L'origine est représentée par les racines. Racine to bengi na lingala tolobi yango nde musisa. Yango mwana nyonso Nzambe esengeli oyo bana komikotisa. Musisa ya nkolo nde mivandisa na kati na yo. Musisa na nkolo nde zala fongola. Alléluia. Parce que ye lokola nde akela yo. Tala kosala mutu oyo ayebi valera musisa eza mutu oyo ayebi kolona. Alléluia. Ayebi milona eza mutu oyo ayebi ko cultiver. Ayebi ka kobuka ta musu misise ko lobelelo ko mokote parce que yazo monaka aebaka na kokangola. Quand on parle de la délivrance batala kambala moko musisa outa wapi baluba bazalaka boye, basonge bazalaka boye, baswahili bazalaka boye, bangala bazalaka boye. Chaque province, chaque pays, chaque culture na yango moni lelo bana Nzambe belé to bunga likola culture batutu bakoma ba je reconnais au moins ata musu biso bana mususu ya Congo la na biso to baebaka o créer lokola tela sali
Quand tu as l'esprit supérieur en toi, tu dois savoir créer. Alléluia. Créer, il faut qu'on croire na yomoko. Il faut qu'on croire na oyo ozali. Ndima oyo ozali po nzambe ayeba na ko changer yo. So ki libota no ezaki na bondoki na butata na lobi na poko na lelo na sacrifice au sala 3 jours tolobi ba na kokata na kombo na Yesu Masia. Yamba pe délivrance na au nom de Jésus-Christ. Toza na lien. Libota na nzambe toza na lien. Lien il faut kokata lien eza na image ya singa. Donc partout singa wana ezaka mulai ato voyager. Ato lali singa wana ezaka longo na moto. Mais ceux qui mutakomi délivrer, toi linga zwa délivrance, il faut aïba na kokata si singa yango na lobi singa ya libota na yo kata au nom de Jésus-Christ. Yango moni, on ne peut pas parler du combat spirituel sans peut parler de l'alliance. Quand on parle de l'alliance, on voit des accords. Alléluia. On voit des accords, on voit des camps baksangani bapesani accord moko. Désormais to dit toteka kingani, désormais to kolia mutuki kingani. Yango moni na ba famille mususu bakolisa ba makelemba, ba quartier mususu bakolisa ba makelemba, ba quartier ba makelemba misala. Bien aimé, muto nyonso akoluka yo akomona yo te parce que tana yo ebinde na kokoka au nom de Jésus-Christ. Na kati na origine baloba ke famille bakosale la famille. Yo mwana na nzambe tango za na origine na sorcellerie Yesu aza musika na yo mais po okangola mati recevoir Christ comme ton sauveur ko perdre tana yo te ya pe promesse pour comme anesika. Il faut que vous ayez na courage, que vous ayez attentif. Pour atteindre la connaissance, tu dois l'écoute. Alléluia. Quelle sorte d'écoute? L'écoute physique et l'écoute spirituelle. Koyoka ya molimo na koyoka ya musoni. Okoyoka na mais oye fungola ka moto please ezali molimo. Alléluia. Parce que dans l'esprit, il y aura quoi? Il y aura l'interprétation. Amen. L'interprétation. Mais dans la chair, il y aura l'imagination humaine. Or que quand il y a l'imagination humaine, il y a mabe kota. Tant imagination bo moto ezali yeba mabe kusani e ko ba na kokota. Yango na zwebisa mutu moko mabe kota na vie na yote. Tia molimo yango moni le tout et bandaka na molimo, le tout est tambolaka na molimo. Balobi na kati ya promesse face à l'origine, on voit le sang, on voit les coutumes. Amen. Na kati ya sang nde na makila nde mobeko evandaka. Mobeko ekovanda te sa makila. Amen. Yango moni ya kofungola misu na monde envoûtement na monde à science et sengaka nini makila parce que mobeko etambolaka pe evivaka vie ya mobeko vie ya loi evandaka na kati ya makila. Alors tamba moni vie ezovanda na kati ya makila tozui point o babengisa sacrifice. Alléluia. Alors tango ozali na se ya bokanga miona yeba kozali lié. Amen. Yango makila tango zali ko bebisa tango zo sopa makila na vie na yo kosalela kango ba jeter tango zo sopa makila na vie na yo mona ke ya des sérieux dans ta vie, il y a des sérieux na kati engagement na yo. Amen. Yango koti dans l'alliance to kuti na o eza engagement sikoyo to kokuta o ba bengi responsabilité eza na bato apesa bango Charles babi yondo ko bebisa mwana oyo tel yondo ko bebisa mwana mwasi oyo tel yondo ko zala sentinelle na ye atoza na Afrique ata toza na États-Unis ata ozali wapi ata oza wapi ekobanda kolanda yo pona nini ozana ange moko l'esprit attaché satanique makila. Alléluia. Alors makila na yo moko ezali porta yo moko comment kokanga makila il faut Christ akota Christ ndio ko bana ko déverrouiller situation za na kati na yo bien aimé. La promesse d'Isaac et Esaü yango mwana nyonso nzambe tozo fungola na no passage biblique pote bana kokota na kati ya makambo yango. Genèse 27 Genèse 27 tolobi toza na 1 na 36 toko fungola ngo tout au long il y a mabondeli oyo biso toza na yango. Yango je lis au nom du Seigneur Jésus-Christ. Isaac devenait vieux et ses yeux s'étaient affaiblis au point qu'il ne voyait plus. Alors il appela Esaü son fils aîné et lui dit mon fils. Et lui répondit mais voici. Amen. Abi Isaac dit voici donc je suis vieux. Je ne connais pas le jour de ma mort. Maintenant donc je te prie, prends tes armes, ton carquois et ton arc, va dans le champ et chasse-moi du gibier. Amen. Tout ce qui nous place na libota dans Zambé. Nazoko peso révélation place wana. Isaac devenait vieux et ses yeux s'étaient affaiblis. Motif ya prière na yo ezanini. Motif ya déclaration no ezanini. Mokile lilobe tongaki, lilobe kela
bomaki lilobe bongisaki lilobe pe sekusaki mais pourquoi na lelo na bisolo ba lilobe kotonga liloba pe kotumba banguna nayo liloba oyo kozongisa alliance na yo na Nzambe yamba yango au nom de Jésus-Christ yango moni na pourquoi na loba bi Isaac devenait vieux, il était conscient vieux déjà a comme affaibli tango a Jésus mata nzoto comme ozokoma impuissant ya kosala certaines responsabilités moye wasime yango ezate na édition nazomona mwasi aza ya kolemba ba problème eleki via bière se koi na kati na yo ya solo kondime se koi na kati na yo papa kondime se koi parce que aussi olembi na ba réalité libota na Nzambe on ne peut pas parler du combat spirituel sans parler de Alléluia. Mais réalité, Nzamba zongo réalité te. Nzamba zongo nature. C'est pourquoi la Bible nous dit ceci. Est-ce que la nature ne vous enseigne-t-elle pas? Ya tango zomona muta obundisa yo. Yeba aomona bomoto na yo ti. Azomona de lobby na yo. Ezana batungusa ko babo ba obundisa ko na mbongo. Bongo yo ozana ngolo Nzambe. Wana mbongo te babundisa ko pwani. Non, ennemi nande lobby loba aomona nde lobby nanga baomona ke lobby so makambo oluki Nzambe na profondeur bango bakokoya yango zomona ki bazolukaka mindondo bazolukaka koetufaka vi na yo yango maintenant mwana na Nzambe zala sage alléluia soko zali sage okomona makambo nini oyo Nzambe alola akoyeba na kosalela yo yango moni Abraham azalaki papa ozomona ebisi mwana na yabi mon fils ndenge zabo tozokendo tumba sacrifice biso tozokendo kotumba mwana nanga Nzambe na biso ezala yokaka Nzambe ayokaka nzoka mwana yende azalaki mbeka libota na Nzambe zana maluba bato ebele bayebiso peut-être je t'aime bayebiso peut-être de piringa bayebiso peut-être de pirier yaya nzoka nde ba traître alors attention amen sacrifice nyon se fait tellement na motema ana tango atikaki ndako po pénina mais elle avait en elle l'objectif et la détermination alors na keko luka Nzambe na kokutana na ye bondela libota na Nzambe prière to sala to luka Nzambe pia le bite to luka Nzambe dans le vide kambaka makambo dans le vide te ndenge nazo kamba yo Nzambe nanga Nzamba tiko taka kosala na kati ya vina yo yango libota na Nzambe Isaac a komi affaibli mais na lokola toujours be na combat spirituel yango na ngina la muso eloko moko amen et si koza omona nga bien na biso loba amen loba papa fungola balobi Isaac devenait vieux et ses yeux s'étaient affaiblis libota na Nzambe tant babi Isaac devenait vieux donc nous autres Isaac déjà ya kolemba misu na ita nzoto ezolemba ezokende na ko affaibli misu batalisi biso boye Samson abetaki ba makofi na ba Philistin mais tant ba Philistin ba ekokanga ye secret ko bima babuk ole babuka ye maboko bando beta makofi ko bebisa ba via bato babomi endemi attention avec ta révélation ezana mutazo na vino pa bonga révélation alors Isaac azalaki mayela bi non avant révélation na et banda ko izale étouffé il faut na communiquer révélation na pas mutu moko au nom de Jésus-Christ nana mbonga ko pesa oti nana ora ko pesa oti mais na solo zabo no kabela yo kombo na Yesu Kristo Masia Isaac akomi mukolo quelque chose pour na moni mission komi kolemba lokola mission komi kolemba tikana benga mwana na ngai alléluia l'héritier du trône pensez à mutu kama so famille no chaka yo kate alléluia babi yenda kosunga batu et l'homme qui se confie à l'Éternel Isaac azosala calcul Esau mais azoeba calcul Nzambe te yango nazote ya yo libota na Nzambe luka oyeba calcul Nzambe na vino ezali ni soko ebi calcul Nzambe tu dois marcher selon la volonté du Seigneur amen yango zomona ababi c'était affaibli au point qu'il ne voyait plus alors il appela Esaü son fils aîné Bible eza ko interpréter babi abengi Esaü azali fils aîné na ye tango abengi ye abi et lui dit mon fils. Et il lui répondit mais voici moi nabi ngaye yo pe bisa Nzambe na poko lelo ngaye Isaac dit voici donc je suis vieux je ne connais pas les jours de ma mort tala toyebi tango te toyebi ngonga pe te alléluia saisir ta oyo Nzamba telemisinga bisinga Paul soutenir bato na osala nguna sentiment te libota na ngolu na kombo na Yesu Kristo Masia na so ebisa yo Isaac alobi non mwana nanga na omona clarté nzoto eza ya kolemba misu eza oke okufa na kosala nini po nanga biliaki nga bikoki po misu okufi mais na lingi te vi nange kendeka abongo il faut pambola alléluia po na pambola yo mena yo
Zwa mitambo na yo kende zamba. Alléluia. Ngape na lobi zwa kondima na yo, zwa détermination na yo, zwa prière na yo, zwa foi na yo, tofuka mato lelesika moko. Libota na Nzambe. Aebisi mwana kende zamba. Zwa kendo luka. Pate luka nyama. Okotonga. Okolamba. Alléluia. Tokomi na alliance. Wana tokomi siko na problème ya alliance. Alléluia. Siko sacrifice na lia pona pambola po nzamba ko fungola mutu te mutu akozwa délivrance te soka pesi motema na ete mutu te soka tubimbe kate il faut koyebaka na ta mususu ko souffraka nzoto ozolala pe na se dodo wana oreola lela ka munene ne kompeso jamais solution ya eza na te faut tumba butu na yo obi babuto tokolala te babuto kaka eza biso na Nzambe. Amen. Yango libota na Nzambe. Maintenant donc je te prie, prends tes armes, ton carquois et ton arc, va dans les champs et chasse-moi du gibier. Atindiye ayebi c'était buka biloko na bilanga alobi kenda ko chasser ok ko chasser eza pema. Est-ce que akoyeba ke nyama bimela kakotoyo akoyeba ke nyama bimela koto libota na Nzambe talela Nzambe ato moni likambo lekelo talela Nzambe e sautango akendaki nzoka s'éloignaki déjà na lipamboli. Alléluia. Ko vivre te selon volonté ya bato ndenge Esau akendaki wana akendaki selon volonté ya papa menzoka volonté pe ya Nzambe eyebaki na kozala wana abi fais-moi aimer comme jeune et apporte les afin que mon âme te bénisse avant que je meure. Libota na Nzambe, attention. Alléluia. Abi soki ngai na sina lie na tondi simana yango na pambolio nalingi na pambola yo sima kufa na ngate nalingi na pambola yo avande na kufa do po molimo na ngeke ndo pema na kimia il faut na yango ne pourquoi na lelo Bible bebiso vers le soir la lumière apparaîtra. Nzamba pambola muto atelemi na pokwa na lelo. Nzamba pambola fongola muto atelemi na pokwa na lelo. Oya si avandi na se na tango oya zolu kelongi na Nzambe. Tikete Nzambe pa mimoni ça. La promesse d'Isaac à Esaü. Toza na poil boso. La promesse d'Isaac à Esaü. Ils ont représenté volonté à mutu. Amen. Bible bimo dit Salom qui se confie à l'homme. La promesse de Dieu à Jacob. Alléluia. Au monde c'est différent. Esaü baebise kende na bilanga kota na zamba kendo chercher gibier. Mais Jacob mama ebise petit na yo ki lisolo. Alléluia. Ange gardien na yo ange gardien na yo azala musika. Ange gardien na yo zali Saint-Esprit. Bien-aimé, tango ekoki mwana nyonso yeba na komikota na kati ya profondeur. Rebecca ayebi na kotelema. Tango Rebecca telemi makambo pe sali nini etelemaki mwana kendaki ne kotala mais Rebecca lobi non ndande na kutanaki na Nzambe mais naza ko rappelo parce que tozolo la origine Isaac azalaki mwana ya laka. Alléluia. Nazolungula batu na confusion. Oh mwana elaka akufaka te mwana elaka akufaka. Soko bimi na kati ya nzela okomona pe bimona mesu. Amen. Rebecca ye azalaki na précision ya promesse ya nani akozwa le pamboli yango nazoyebisa yo zalaka na secret ya vie na yo po battre l'alliance parce que dans l'alliance il y a les secrets. Dans l'alliance, il y a ce qu'on appelle l'intimité. Tu dois avoir l'intimité avec ton Dieu. N'oublie pas de créer l'intimité avec ton Dieu. Dans l'intimité, il y a l'alliance. Dans l'alliance, il y a l'accord. Amen. Amen. Dans l'accord, il y a la force. Il y a un botan dans Nzambe. Alors, va avec la force que tu as. Va avec la force que tu as. Va avec la force que tu as. Bango balbako ko bongate. Ya keba. Bango ba pambola bana musuba bi bango de ba pamba ma keba. Eza maloba ya bato. Mena o pambola mutu ana maloba Nzambe likolo mutu na ye. Amen. Ya na o pambola maloba Nzambe ata un passer sorcier chao maboko. Ai tout quand il na olo babo na bie fungwama atando kia famille na yo na bie fungwama atabu tata na ona bie fungwama ataba cha code matricule na bango yo ebisa bango bi bosuki eza na makila moko sopana kana ngogota likono nanga Rebecca tomboka bina mwana oyo yende Nzambe ayebisanga te ngape na omona mutu moko azolobelanga amen ke yende Nzambe azofungula na 2020 na omona mutu moko yende Nzambe afungula na 2020 amen basinge bana kofungwama ce n'est pas béni bien-aimé
mais c'est l'âme qui bénit. Amen. Alléluia. Amen. Ce n'est pas la bouche qui bénit, mais c'est l'âme qui bénit. Tala loba loba sala sala rien. Babioko bonga teza loba loba. Mais ça n'a nzamba zwa na motema. Akela yo pona nkembo na ye. En toi tu n'as rien du diable. Alors maintenant loba Jésus-Christ fait ton travail dans ma vie. Loba Jésus-Christ fait ton travail dans ma vie. Jésus-Christ sala musala nakati ya bomo enanga. Izaka zaki mona bilaka. Nakati izaka zaki na puissance ya ko communiquer. Mais azalaki te na précision ya nani akozwa lipamboli onzamba tia nakati na ye. Libota na nzambe keba na destiné na yo. Lelo destiné na yo c'est de roba. Destiné na yo okoma libanda ya destiné na yo. Yango mwana na nzambe mizongisa zonga mutu alléluia mizongisa dans la conscience mizongisa na positionnement ya makambo esengelo bana kosala liboso na nzambe yango na tango tozo telema na détermination na tango tozo telema na détermination ya koyika piko puissance na nzambe déjà na kati na yo. Ce n'est pas la bouche qui bénit mais c'est l'âme qui bénit. Rebecca avait la révélation alléluia yango nga penza ba pesika révélation ya vie na yo. Révélation ya vie na yo nzamba ebisinga abi okozala ndenge ozawanati vino esengelo changer. Révélation nzamba pesinga ya vie na yo abi azobimiso na nzungu wana. Révélation nzamba pesinga ya vie na yo abi zonga na nzela. Révélation nzamba pesinga ya vie na yo abi luka na profondeur. Révélation nzamba pesi na nzela bi nazo sala yo ikelamu yasika. Amen. Alors to koti sko na kata Isaac tango alaki Esau menzambe alakaki Jacob. Alléluia. Plein ya batu ezali plein nzambe te. Amen. Plein ya batu ezali plein nzambe te. Sikoyo Rebecca telemi. Rebecca connaissait son mari très bien. Abinga inde na bi régime ya papa. Nabi papa leka biloko leka mungu ate. Alléluia. Nazo te ya mwana moko nzambe. Lo sambu na yo lelo ezomata eza parfum ya bonne odeur liboso na nzambe. Esau ake kopalangana siko Rebecca abengi fils chéri Jacob. Tala papa tala Saint-Esprit esika batongaka yo azalaka wana. Banguna na yo banyataka mabele ya nzambe. Bandoki na yo banyataka mabele ya nzambe. Bamelaka mai ya nzambe. Balalaka pongi ya nzambe. Ya ni milona ya nzambe bana esika baokimela ote tankoki oktobuka bango lokola bilanga oya luka na vino yenda kokufa oya luka malade yenda kobela kanga data lelo na profondeur tozokota yango ozomona bakomi koningisa ba réseau maka libota na nzambe toyika piko soko moni kaka na ya prière pa foka ma connexion ezali salate loba Seigneur merci parce qu'il est le maître des temps et des circonstances. Yango albi résister au diable. Amen. Yango somona bien aimé na ebiso ke Rebecca zongi si mwana ne Jacob abi petit. Yo baluka kaka na si. Nzambe bisaka Abraham. Atinda ke na bilanga te. Oh vanda na ntika Isaac wana kendo zwani te. Aise tala pembeni. Na esi mutu moko ta bénédiction n'est pas loin. Ta délivrance n'est pas loin. Ta la kaka na mon pensée loba je reçois. Loba je reçois. Nzamba bisa Abraham merci pour l'obéissance. Na moni ya solo considéraka. Na moni ya solo za mwana ya boto sale tala mbeka yo utaki likolo ale na esi mutu moko lipamboli sota likolo ndo kakanga ngote. Lipamboli nzamba zo pambola bakanga ngote. Yango bibelobi oya kotalela ye akoksa jamais soni. Mais yeba dans le temps na délivrance il doit avoir des signes. Alléluia. Yango zo mona ke nzoto ya ndeko na biso Saul ezaki nzoto mweza kipoale ezaki makambo ebele na kati. Mais liboli esotaki ba poil. Esotaki soko tali bibelobi ke il était beau. Azalaki kitoko. Ya boma nzoto na wana. Tia sacrifice tumba nzoto mbeka loba nzoto na ngana kabiango yango moni nzamba benga ka nzoto abi temple ya Saint-Esprit. Que mon Dieu vous bénisse parce que nzamba za malamu. Rebecca alambi tango alambi yoka Jacob atuni tuna kanzambe mituna yeba ko se plaindre liboso nzambe yeba ko se lamenter liboso nzambe loba papa vina ngezo simbate vina ngezo kende liboso te yonde papa tuna nzambe na poko leona kende wapi lokola na yebi yonde papa yango na yepa na yo bibelo bimona moko ta kosenga papa libanga po azwa nini osenga papa nini libanga non okosenga ne papa lipa poso isi papa na posa akoloba mwana libo il faut pas ko loba mwana moko ezoko mate po basenga ka libanga le bini ozo sambela na nzoto osengi papa libanga salisa
yango ki losamba mutu makelele nzambe mayoka ngo eza te. Amen. Yango Bible lobi mwana akosenga papa lipa akozwa lipa. Alléluia. Mwana akosenga papa mbisi akozwa mbisi mais non plus nyoka. Amen. Yango moni na temps tokomi yeba na kolatisa mankembo. Latisa mankembo tangu Jacob alataki déjà poswa nyama na ba poil alataki gloire. Ngape na pokwa na lelo na latisio manteau na yo. Alléluia. Na latisio manteau ezali parole de Dieu. Amen. Parole de Dieu est lata yo. Parole de Dieu est vanda na kati na yo. Amen. Parole de Dieu nyonso komeka yango tango moni akomi liboso papa ali bien. Ezana batu bapambwama na kombo batu. Jacob apambwama ki na kombo Jacob te. Mazaki mwana promesse. Alléluia. Amen. Azaki mwana ya promesse. Abinga yo Saou papa na eli boso na yo. Abio mwana nanga oyepusa na asimbie oui. Effectivement avec na nzoto et badiseli etelemi. Libota na Nzambe pokwa na lelo. Nzamba azomi mona na kati nao. Amen. Nzamba yo za miroir Nzambe. Tangu Nzamba azotala yo amimona. Alors tangu Nzamba yaka amonaka nini? Soki amimoni obiki. Soki amimoni te atie mukongo. Répands-toi, Jésus revient bientôt. Yango na kati origine. Il faut soso la makambo ebele. Sarah azalaki koko ya nani? Ya Isa na Jacob. Sarah amirmiraki na maloba ya ange. Akeka ba mobali et pas égyptienne. Étrangère. Alléluia. Lipambole kindaki. Abotipe. Lelo pe aboti mwana pe alinga pambola mwana na liboso mwasi aekotra kotrai omona lia libota. Alléluia. Mais heureusement ezo sala na volonté ya nani ya Nzambe. Alors yo soko sala erreur ya na volonté ya Nzambe te oko récolter kufa. On n'a pas droit à l'erreur na vie à prière. On n'a pas droit à l'erreur. Sorcellerie exister. Science exister. Ma exister, bien aimé, pesa Nzambe motema, bien aimé foi na yo, tozo lele pa na Nzambe, tozo lele pa na Nzambe, to ana problème ya origine o balakisi biso, bien aimé mutu na mutu asosola, tana yango. Amen. Lokola tana yo koki, bien aimé, ko imaimate, loba Nzambe me voici Seigneur. Yango to kangi misu na biso, Jacob azalaki béni. Toko continuer parce que zali série moulai. Jacob azalaki béni parce qu'il y a yokaki maman. Alléluia. Tandis que l'église a l'image de la femme. Tant qu'on va présenter soupe papa le bi yondo lambi ngande na lambi yoka de makam. Apambo mi na kombo ya Esau. Batu nye pe yondo lambaki biloko ngande na lambaki. Ah ya mokos. Mais dans la volonté du Seigneur akezoli pas les pamboli. Keba yaya, distraction na yo, peut-être les pamboli baïba. Distraction na yo, peut-être les pamboli na yo et kenda soki wapi. Mais comme temps, conscience na yo, pe boso na damba ko sala. Yango na lobi maintenant, sala bika moi, autorité, puissance et là kalo sambo na yo, repentance sincère, o se purifier makila na Nzambe, pour Nzambe pe ayeba na kotelema na komonesma siya. Amen. Yebisa siko Seigneur me voici. Loba Seigneur me voici. Loba Seigneur me voici. Loba nkolonga yeyo. Loba nkolonga yeyo. Loba papa na eliboso na onga yeyo. Loba nga yeyo. Tanga kombo na yo. 3 minutes. Loba tanga. Loba nga yeyo papa. Loba nga yeyo. Loba nga yeyo na eliboso na yo. Loba me voici Seigneur. Nazo tanga kombo na ngai. Ngai yo liboso na yo nkolo. Loba ngai yo. Loba ngai yo papa. Présenter Nzambe motema na yo. Présenter Nzambe motema na yo. Présenter Nzambe motema na yo. Na kombo na Yesu Masia. Présenter Nzambe. Oya kofuka mafukama. Oza concentrer. Oza concentrer. Manayo. Zo attitude. Ton côté déjà retraite. Ton à retraite. Adoration
bata na se kota muzindo yaya. Kore kama ya baba. Présente maintenant ton cœur à Dieu. Talisa penzambe sacrifice au voté. Lobanzambe ngana kofungola ba 18h. Na bando fungola ba 12h. Lobanzambe na bando skola peut-être ka ba après-midi. Lobanzambe nga 3 jours na ba dolala kana seko baba baba. Et santa kama yake. Ile kama ya basante. Jésus. Jésus. Alléluia. Jésus. Présentez Nzambe, présentez Nzambe. Préambile na yo, présentez Nzambe, motema na yo, présentez Nzambe, introduction na yo. Loba Seigneur, maintenant je te présente mon cœur. Maintenant je te présente mon cœur, Père. Abba, Père, Emmanuel, tu es parmi nous, Jésus. Alléluia, tu es là, il est là. Ce soir, Alléluia. Kera maya kieta baba. Azana ngai longo. Azana yo pelongo, azana ye pelongo. Oh Jésus, alléluia. Kota, kota, kota. Banda kota lisanzambe. Kai maïge, ça baba. Jésus, Jésus. Mais voici Seigneur, mais voici Seigneur. Sois accompagné avec mon cœur, sois accompagné avec mon âme. La prière qui accompagne avec son âme. Jésus, yango dezalaka makasi. Prière etambusama kala motema yango dezalaka makasi. Bakolo bela kondi maté, soit le beli disposition monté maté. Le beli disposition amté. Alléluia. Oh, Ramaïgesa baba. Nzamba zomona, libalu zanga kimia. Nzamba zomona ministère zanga kimia. Nzamba zomona santé zanga kimia. Nzamba zomona mabote zanga kimia. Ba maladie grave. Rien ne marche dans nos vies. Rien ne marche dans nos vies. Que la lumière du Saint-Esprit, que la lumière des temps du soir, alléluia, la sémence, la parole de Dieu est la sémence originale dans ta vie ce soir, alléluia. Oh Jésus, Jésus, Jésus. Loba motema nangai, loba motema nanga papa na bonzi yango, ezali mabele, liloba na yo, oh na yo kinde semence, et na kinde semence, lobela nzambe. Oh baba, Jésus, le roi des salaires, yebisa nzambe, motema nanga yango yo, motema nanga yango yo. Alléluia, motema nanga Yahweh, motema nanga Yahweh, motema nanga Yahweh, loba papa pesa ya kozo. Motema ya kozoka. Tanisa nzambe motema ba déception. Tanisa nzambe mato efingama. Mato ne monaka kofinga. Yo déjà, yo babwa kisa. Yo zala katina te. Selo ba misu mususu ya bato. Singo ekanga yo. Singo ekanga yo. Singo ekanga yo. Lelo nzamba zana ndaku na yo yaya. Lelo nzamba zana ndaku na yo azana porta motema na yo. Azana porta motema na yo pona kofungola. Azana porta motema na yo pona kokangola. Azana porta motema na yo pona kokangola. Azana porta motema na yo loba nzambe na lingina kangwama. Ngina kangwama. Na lingina kangwama. Jésus na lingina kangwama. Na lingina kangwama. Au nom de Jésus-Christ na lingina kangwama. Na lingina kangwama. Na komnes masia. Retraite oyo. Retraite oyo. Retraite o na kangolama motema nanga motema nanga motema nanga motema nanga ekangwama motema nanga ekangolama au nom de Jésus motema nanga ekangolama au motema nanga ekangolama yebisa nzambe makila nyoso bilembo nyoso libota nanga tozokuisa na bilembo oivanda na makila parce que makila travailla na motema libota na nzambe loba nzam nazo déconnecter racine principale ya libota nanga na ngai oza ya mulili wana kende kokata yango kende kokata na liloba ya nkolo Yesu Masia yango maintenant au nom de Jésus-Christ au nom de Jésus-Christ au nom de Jésus-Christ Mungu wa baraka Mungu wa amani Mungu wa amani na kualika Yesu au nom de Jésus au nom de Jésus oh rabasanta aya seku hey Yesu saidia baba kitumaina kweli ni paka Yesu Kota muzindo lobeliki anangeza yo nakotika te kangola ngai nakotika te kangola ngo nisaidie baba mawa na yo nzambe kangola ngai na yo ka batu baye pa na yo bakangwama loba ana kangwamaki loba na kangwamaki loba na kangwamaki
loba Shadrach Meshach Abednego bazika kite Daniel koselia qui était lobanga ipele ron saide baba saide wapendwa wangu baba saide wapendwa wangu baba Jésus kore kama ya baba sata e kama ige au nom de Jésus ozobeta maboko na yo zolela lela yaya kolela te po mutu akufi lela pona bomo na yo mutu moko te kozana souci ya vie na yo lokola yo moko kenda kokata akusaidie asalisa yo Mungu wa majabu Mungu wa majabu, Mungu wa majabu, salisa Nzambe, Nzamba bikamo salisa, Nzamba bikamo salisa, Nzamba bikamo salisa, Nzamba bikamo salisa, Nzamba salisa, asalisa yo, kata, tozo kata, nakata makila zaka kilo, misisa, yote ongola ndana mashako bibelobi toute semence qui n'est pas semée par Christ mon frère bien-aimé doit être déraciné maintenant banda ko déraciner yango loba Nzambe avec motema nanga avec sacrifice nanga na puissance molimo santo nazali ko longola prière c'est délivrance maboko mutu moko te kata beta maboko noka ndenge zo pela au nom de Jésus kenda ko kangwama bikangolama loba na kolongola misisa bukoko na biso za mabe bukoko na biso za mabe au nom de Jésus Christ au nom de Jésus bikangwama fungula Jésus au nom de Jésus Christ baba ujoneshe alifungulikana oh Jésus mukalenga butumbi oh Jésus tabana bebalusa au nom de Jésus Bwana wa salama kimbilio majeshi sikia baba sikia sala neema yako mawana yonkolo ya ngonde sala ta faveur et ta grâce Jésus on a besoin de ta faveur. On a besoin de ta grâce et que ta grâce exprime maintenant, que ta grâce parle mieux que nos combats maintenant. Au nom de Jésus-Christ, le sang de la purification, le sang de la justice, Wajina l'essentiel. Konda maige, que ça baba, rubo konta maige. Alléluia. Jésus, on malam, alléluia. Ozali nzambe malam, alléluia. Toke ko telemena. La carte combat spirituel, esprit babunza so makasi, ya esprit sentinelle, esprit attaché, esprit nini ba pesa émission na yo, wakanga makana yo oyo yebite et puis Luka oyeba pena bomoto ba pesa na ni charge ya vie na yo, kenda ko détruire mutu ba pesa charge détruire esprit wana na comme les masia on ne soit pas sa charge ko baby sanga tanga kombo na yo ko boka te ezambula ya précision ko isa tanga soki po yeba kaye olota na ndoto tanga ye na ke ko tumba kingani avec effet au nom de Jésus-Christ priez-nous la tamboya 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 na comme les masia priez-nous la tamboya na comme les masia allez nguye kota au nom de Jésus-Christ on saidia watoto wako miziko iko kilo miziko baba miziko iko kilo miziko iko buzito Yesu ingia shida yetu baba shida ya kilo mmoja wetu neema baba neema ngolwe loba yamba kokangwa manayo yamba kokangwa à la puissance du Saint-Esprit à la puissance du nom de Jésus-Christ sois libéré maintenant au nom de Jésus-Christ au nom de Jésus mais c'est kata mayokane ba olenga yokane ba opanzana yokane ba ozika au nom de Jésus ozoka courir koto na nzoto moto mo santo ekoto na nzoto ebani kolongola ezokomba makilo ekombaka ebana kokomba ekomba bondoki ekomba mopepe ekomba nyose sanza pete kwa jina la Yesu Kristo Masia azanza malamu toke kopanza ba alliance senga divorce na mi pepe nyonso ba liao na yango déclarer divorce à Boutou divorce à combat spirituel parce que na alliance
na alliance na makila tomoni alliance tomoni ba bague na maloba loba nzambe maloba nazozongisa retour l'expéditeur pe na déclarer détachement na ngai na mi pepe wana na buto alelo au nom de Jésus Christ bondela alléluia que le feu du Saint-Esprit le feu du Saint-Esprit kenda kotumba ba alliance ya tumba ko revete kenda kotumba ya ko revete kenda kotumba nazotumba ba alliance na bango na kotumba ba alliance na bango na kotumba ba alliance na bango ba alliance na bango ba alliance na bango au nom de Jésus beta maboko na yo ba alliance na bango yango naza kotumba ba alliance na bango yango naza ko bebisa au nom de Jésus rabasa maigenta basa rakabasa ya mayago alléluia talande mutu mwazo kangolama yamba délivrance na yo il est là ce soir pour te visiter, il est là ce soir pour visiter ta vie, il est là ce soir. Jésus, alléluia, il est là, Aza, au nom de Jésus, alléluia. Esprit attaché, abanobe bisama, na komnesma sia, abebisama, au nom de Jésus Christ, alléluia. Bana ko bisa nzambe, ba barrière nyonso, o ba tsheli bosuna nga, e koma libako, balona milangi, balona banzube, pongana nyata, na tuta mabako, lo bisa nzambe, na kolongola, na ko papa yango, na kombonesma sa, alléluia Seigneur, alléluia Jésus, mitambo, na kolongola, mitambo ya mopepe, mitambo ya molimo, mitambo ya musuni, mitambo ya mabaku, banda kolongola, au nom de Jésus-Christ, alléluia. Ndaba pambola yo o balata maboko ne ko simba te yebisa nzam o nyuso balata maboko nanga e ko simba bolamu o e ko sepelisa ngate yebisa nzam maintenant charge nyuso balata ngana maboko eza ba prière de délivrance lobe banda ko longwa au nom de Jésus-Christ na vie nanga o balata maboko nanga e simba te na kombo nesu masia nazali ko longola au nom de Jésus-Christ nazali ko longola na kombo nesu masia nazali ko longola nyuso baloba na e ko sim e ko sa na maboko nanga te maboko nanga ko sepelate libota na nzambe tumba bebisa au nom de Jésus-Christ o nyonso balobela makolo na yo ate tambole ko tamba nzamba ba malamu te yebisa nzambe bakosi tananga yango au nom de Jésus-Christ. Oh rababa au nom de Jésus-Christ nzela na yo bandoso ba makila ya ngolu makila ya Yesu Kristo bandoso pango na destiné na yo sopa na destiné na yo ali makila mangolu makila ma Yesu Kristo loba na osopa na destiné na nga na parcours na nga sopa mungu na kokota kuna te nzela neza kaka ya yo na nzambe mopaya troisième personne akomeka akoseta kokwea maloba yo koloba nde yango ekosalama ale parcours na yo destiné na yo yebisa nzambe ebongama au nom de Jésus-Christ, alléluia. Nzamba zali malam okesi koyo koloba likolo kombo na yo yebisa nzambe kombo na ngai tel yebisa nzambe kombo na nga naza ko consacrer yango na kati ya divinité na yo kombo na nga naza ko consacrer yango epa na yo na komnes masia latisa kombo na yo nguya ya nzambe au nom de Jésus-Christ wakotanga kombo na mabe so akuti nguya kobeta ye na kombo na masia alléluia nguya na nzambe kobo smage nguya na nzambe au nom de Jésus-Christ nguya na nzambe yango kota na kombo na yo nguya nzambe kota na kombo na yo nguya nzambe kota alléluia nzamba pambola yo merci nzamba pambola yo alléluia senga loboko nzambe ezala permanent invité yango loba loboko na yo nzambe ezala pembeni nanga ezala butu ezala moy na kati ya parcours nanga na retraite nanga oyo ngolu na yo loboko na yanguya senga loboko nzambe invité yango bible lobi akobeta porte akofungolela ye oyo akosenga ekopesa mela yo au nom de Jésus-Christ abi invoque-moi et je te répondrai lancez ba cri na yo dans la prière il y a le cri alléluia Jésus alléluia loboko ya nzambe yango nde kangola loba na ndako nanga na bana nanga na mobali nanga na fiancé nanga na musala nanga na ba relation nanga loboko na yo ekamba ngai esalela ngangolo yango nzamba za lokumu
bien-aimé, Azamalam. Battez la kimia. Battez la kimia. Motema no eloba quelque chose. Bible lobi, celui qui sonde le cœur et le rein, ce n'est que Dieu lui-même. Alléluia. Oh Rabba Sakaria Baba. Ekaba Santa Mayago. Motema no eloba quelque chose. Motema no eloba quelque chose. Munoko lisusu te motema no nde banoloba. Lobelu ko tungisaka yo wana. Okolobela mutu te. O partager na batu te wana. Loba muna kati na yo. Banda ko se plaindre na kati na yazali papa yaya. Yazali papa motema no nde banda koloba. Motema no ezanga maloba te. Motema no ezanga maloba te. Motema no ezanga maloba te. Korobo shekaria baba. Motema no ezanga maloba te. Motema no ezanga maloba te. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Merci. Motema mwasi moko ya kozoka. Nzamba za ko consoler yo. Moyo Jésus. Moyo Jésus. Il est là Seigneur. Motema passe. Motema passe. Ba réalité passe. Consoler motema ya mutu moko. Consoler motema ya mutu moko na ligne awa. Yamba lobiko. Malado bachana ba articulation na yo wana. Maladi ya mikuwa wana. Charge ba matisa comme pepa punda wana. E libéré na pokwa na lelo. Na kombo Yesu Masia. Na pamboli retraite na yo. Na pamboli parti nyonso ya losambo na yo. Na pamboli eyano na yo. Na pamboli ndako na yo. Bolimo monsanta sosa la service na kati ya ndako na yo. Tutola mabondeli oyo. Nzambe nanga atelema. Nzambe nanga ayano la yo. Nzamba Isaac. Alléluia. Amonaki Esau. Menzoka oezeka na kati ya Isaac. Yango bandaki komona nde Jacob. Kati na yo ebenda Nzambe. Motema noka na kati. Yamba. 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 Elata yo. Kembo na Nzambe elata yo. Kembo na Nzambe elata yo. Jesu ka Yesu. Ko baba raba santa. Nema Mwenyezi Mungu. Haleluya ngolu na Yesu Masia elata yo. Esale la yo bikama pe bilembo. Na kombo na Yesu Kristo Masia. Kimia na Nzambe na butwa lelo. Haleluya. Ne prière na biso à 9h ya lobi. 12h, 18h na maboko na yo. Yango topesi yo merci. Disposition na yo. Et pas na biso. Yango nde atina. Po biso pe to se disposer. Na kombo na Yesu Masia. Mon peuple m'a bêté. Et distrait bana na yo. Te koka kosinga bango. Te longola bango. Na présence na yo nkolo. Na kombo na Yesu Masia. Amen. Shalom, shalom. Bien-aimé, Nzambe apambola biso. Rendez-vous ezali lobi na 12h. Tokozala direct. 12h na butu. 12h na butu. Bao baza na Congo 23h. Europe ezali 0h. Nzambe ayeba na kopambola biso. 18h na bamboka mususu. Nzamba mona apambola biso nyonso. Kolala na distraction te. Lota bandoto, visitation na Nzambe ezala likolo na yo. Au nom de Jésus-Christ. Totangaki na Genèse 27. Tanga yango 1 à 36. Au mona ba réalité. C'est encore possible. Ce n'est pas encore trop tard pour yo simba ou récupérer Nzamba lobela yo. Na kombo na Yesu Masia, le Dieu d'alliance, le Dieu de mon ministère, Jésus-Christ de Nazareth, qu'il vous bénisse abondamment. Amen. Shalom, shalom.